Bruxelles. Selo Scram Poutine. Yoka nzembo oyo. C'est-à-dire ya ba biso ba papa oyo. Eza nango alite ya. Nalamuki na mpongi, nakuti na liso na ngai toli mpinzoli, souffrance enyongi nzoto, epeti mpe molimo. Ezali ndoto te, masolo te, réalité ya vie ya bolai ngai. Pasi ya bolingo neti zemi, nani akotelema loba amemela yo ye? Ndako koba ye peli moto asiki emei Elvis Sugar na samwe. Mama, mama, sokie nawe oyebakisa mpona muna ngai ngai bolingo nalandaki ye esukelinga mabe, nasala boni ye? Soki babandelaka mokili, nandimi na famille ya Elvis Sugar, atako moi to mvula, nandimi bapasa souffrance ya lolango. Salomo Escadela, amour ekomi oboma ngai, nazokoka lisusu te. Mon amour, tala ndenge otiki ngai na bana na yo, nandimi na vivre lokola veuve, mais bana baza orphelin te. Yo papa na bango ozali ye. Elvis Sugar, yeba nyonso tosalaka efutamaka kaka na se. Bana ba innocent bakomi ba victime ya séparation ya ngai na yo. Conjoncture lelo mpasi mingi ye, nateka makala, nasalaki ngumba ye, natuna o nani ye, nasala nini ngai? Conjoncture lelo mpasi mingi, nasala kindumba to nini? Bolingo nalandaki, nakomi otelenga na lelo oyo na bana e mawa na ngai, mawa nalele mingi, namoni pasi mingi na motema, souffrance ya boye ezolanda ngai ye. Naleli mingi, namoni pasi mingi na motema, souffrance ya boye ezolanda ngai. Fridole Bokomoe engai ye, Fridole Bokomoe akufelaki mama. Fridole Bokomoe, ngai naleli. Bolingo nalandaki ye esukelinga mabe, nasala boni ye? Soki babandelaka mokili, nandimi nazonga na famille Elvis Sugar, atako moi to mvula, nandimi bapasi ya souffrance ya lolango, hey. Mon amour, tala ndenge otiki ngai na bana na yo ye, nandimi na vivre lokola bostoko, mais bana baza ye orphelin te. Nandimi na vivre lokola scrap, mais bana baza ye orphelin te. Nandimi na vivre lokola molokwe, mais bana baza orphelin te. Nandimi na vivre lokola soleil, mais bana baza kivambrama. Nandimi na vivre lokola bill, mais bana baza orphelin te. Lokola Werrason, mais bana baza orphelin te. Yo papa na bango ozali ye. Nandimi na vivre lokola Edo Muzamba aza orphelin te. Yo papa yango ozali ye. Nandimi na vivre lokola Yannick Kayenga aza orphelin te. Papa na ye azali ye. Nandimi na vivre lokola Herve Gola, mais papa aza orphelin. Papa na ye akenda ye. Nandimi na vivre lokola Ferre Gola, mais bana baza orphelin te. Papa na bango Ferre Gola azali ye. Nandimi na vivre lokola Dudu Mwaka aza orphelin te. Nandimi na vivre lokola Dudu Kamalandu aza orphelin te. Nandimi ye, nandimi na vivre lokola sebel, nandimi na vivre o. Lelo mbula likolo se ya mabele yaya na mawa hey. Lelo mbula libwa na se ya mabele yaya na mawa hey. Yaya tika ngai na boloko boloko, yaya tikela ngai succès, mokili loba tikela ngai succès, bana bakenda bato mokili bakoma komonela ngai leki na yo yaya eh. Nandimi na vivre lokola mais bana baza Blandine Tondila. Blandine Tondila Abramovich. Nandimi na vivre lokola Chouchou mais bana baza orphelin te. Chouchou na Tatila. C'est bon ça. Moi, eza yango ba improvisation to bana biso baza poto ndenge ezalaka kaka. Ah donc yango wana. Voilà. Tozela donc ça veut dire tosala batterie to tobeta mbunda. Tozela mpona kolekisa ntango te. Yango wana tozosala biso ba improvisation ya banzembo banini to mwa ndenge wana. Oh, napesi mokongo te, zonga te. C'est-à-dire nayebi que ça fait longtemps depuis ba confinement ebandi, mes fans bomoni nga na télévision te. Parce que comme je dis toujours que mes œuvres parlent à ma place, j'ai pas besoin de passer encore à la télé, à osala ba émission. Ben oui, c'est vraiment important aussi à osala ba émission parce que ba fans na biso partout au monde là où vous êtes. Donc vous avez besoin aussi de me voir à la télé, dire aussi quelque chose, commenter aussi par rapport à l'acoustique aussi. Je pense le dimanche là je vais passer chez Willy Kayembe. Ça s'appelle quoi? Chaîne ezali Digital Congo. Donc je vais passer en direct mes fans de partout. Si c'est partout aussi bon. Je pense que non, on va essayer de le mettre aussi en direct Facebook, Instagram, YouTube. Bolanda biso mwa moke. Donc voilà. Ezali nasala bino kaka mwa petit coucou un peu. Ça fait longtemps tolekaki na Instagram te, donc vraiment je vous passe les bonjours partout là où vous êtes. Donc voilà, c'est votre artiste humble serviteur de la rumba congolaise, Congolia, comme on dit toujours que non, mes œuvres parlent à ma place. Donc voilà. Nabakisa su moko aluka nani abakisa su moko sika. Ouais, bongele, napesi mbote na bastaff na biso nyonso. Napesi mbote na Arnold Matiki Ova, napesi mbote na Maître Berado Prince de Zamunda, Dems Shai Shafi Japan, napesi mbote na Charlie Kunga, napesi mbote na ya Papi Mbala, napesi mbote na Gele Mayindo, le mannequin de Paris, napesi mbote. Napesi mbote na Père Soraya Cherigola, papa na Shadia, napesi mbote na Ben Mungia, bato ebele baolanda biso baza na Bruxelles, napesi mbote na Adolphe Kabongo, l'intouchable Edo Muzamba, napesi mbote na bafille ya Paris, napesi mbote na bafille ya Bruxelles, napesi mbote na bafille ya Londres, napesi mbote na bafille ya États-Unis. Vous êtes tellement nombreux que non, ben, si je commence à citer les noms ici, je pense que non, tokolala. Mais bon, bafan na biso ya Afrique du Sud, bafan na biso ya Hollande, napesi Nancy Nani, napesi ye mbote ya trop. Nancy Nani, je vous salue. Napesi mbote na tosala direct nana azokota suko Nzambe. Kota kaka, kota kaka. Bata mbunda. Kota kaka, namoni ngo kata na muta mbunda nani kota kota. Ouais, wana mabuma basi mutakoti. Mais ozala mwa studio na palais, tozo travailler chez nous, on travaille chez nous à la maison. Donc, voilà. Napesi mbote na Berado Prince des Amunda. Mobali ya Cécile, Berado Prince des Amunda, mobali ya Cécile, tala ya Cécile Betancourt Kakuji. Cécile Kakuji Betancourt, napesi mbote ya trop Betancourt, Betancourt, Cécile Kakuji. Ouais, Berado Prince de Zamunda osolola. Napesi mbote na Alta Moda, napesi mbote na Serge Boula, Takabula, très important, napesi mbote na Chico Mabele Mame, l'opérateur économique, napesi mbote. Oui! J'arrive! C'est ma femme qui m'appelle. On a parlé donc 2 secondes. Pourquoi toi tu Pourquoi toi tu Tola on a parlé donc. Aimé, continue. Oui! Aimé. Kosala la ville. Kosala la ville. Amen. Bimisa mbunda oyo. Bimisa mbunda oyo. Ouais. Donc, tobanda mbunda donc obetela ngo titre ngo. Bato olela mabanga na yebi ozobenga, mais so obengi na telefone nanga, ça va couper. Abeta titre moko, abeta te elanga, toza na elanga moko awa, donc il fait tellement froid que on dirait toza na automne quoi. Malgré tout, l'Europe me manque un peu, mais bon, on en profite un peu dans notre automne, ce qu'on a ici, hein, donc on a deux saisons, nous, voilà. On profite na automne na biso. Totiaka elanga na nabeta elanga. Elanga, elanga. Yawe, salela motema na nga bapoche, nalongola souci na poche liboso, natya na oyo nsima, po motema sala olingwa boletina te na nzoto. Soki mpe nazokomango, eza mpona koyambela Yesu mokolo bakoteya ngai. Soki bongo te, milima kozala na nga sans cœur, soki amono eza te bonheur. Bebi, otika ngai ata liloba te, sili kuta kovo azwaka préavis mai na savon, yo botalanga bilei na monoko na lolemo. Cher abandi berceau, nzoka cercueil na ye aye mpona balove na yo kadavere, boneke na mabe mpona balove na yo kadavere. Diabétique ata nzala, jamais amela mai ya lobo. Ngai hypertendu affamé, opesinga poisson salé. Olingi nakufa to mpe olingi nakatwa? Réponse eza claire, ole muyela aveugle akelela miso ya komona, kasi jamais akelela ya kolala pongi. Ata nazangi ebele ozoluka, me nakoki opesa moke ozozanga. Na moto na lova yo, naluka yo izanga ekoyina. Dadi Panzu na Kabinda, aveugle akelela miso ya komona, kasi jamais kelela ya kolala pongi. Ata nazangi ebele ozoluka, me nakoki opesa moke ozozanga. Maboto na kaka yo, na lova yo, negligama bolekuyina. Alingi nakufa o to mpe nini satia. Comprendre ba raison na biso eza bien te. Nalobaki nakolinga lisusu te Edo Mozambara, komona souffrance ya baninga baeya nalapaki. Porte d'entrée ya liyanzi toyebaka te, mpe ya sortie ya bolingo entre eza litoi. Mwana biso yango bomoni mpinzoli na ngai ye aseduisanga na baparole sucré, pamona ndobo eteramisi te. Oro ya mbisi mapata yoki solo ya sosangulu, jamais maloba nelongi makoli ata kotala makasi. Mamoto naboyaka kolinga, me matoyi ezalaki toujours exposé. Yango motema esedaki, ekundinga na susi. Dalido Walker aseduisanga na baparole sucré, pamona ndobo eteramisi te. Mwana oyo asokolaki te, malili esali ye droga, bino mabo esali mpe na matanga batrasa pinzoli basusi ya bolingo. Eza nini? Elanga ekangi bana elanga, ndenge mpe bolingo ekangi biso balingi ye. Elanga ekangi bana nana, bolingo ekangi biso. Samata ekilala kaperone kangi bana elanga. Mwana oyo asokolaki te, malili esali ye droga, bino makolo livimbe esilaka na passage. Bato bayebi kasi kuki te o. Susi esilaka na présence ya moto olingaki kasi kuki te o. Yo moto o monaki ya kosalisa ngai, réponse ya malamu epanaka na stilo te. Kolina ta na bebi, souviens-toi na comportement na ngai. Nakolongola nga na boloko oyo bichwe kotoko. Mwasi malamu batalaka ye na apparence te, ezaleli nanga oyebi bien. Nakolongola mwana balimakese, nakolongola mwana mama na ngai yo, nakolongola mwana malimakese, nakolongola mwana mama na ngai ye. Elanga ekangi bana elanga, bolingo ekangi biso balingi. Livibe esilaka, livibe esilaka, livibe esilaka, livibe esilaka na passage. Bato bayebi kasi kuki te o. Susi esilaka na présence ya moto olingaki kasi kuki te o. Yo moto o monaki ekosekwisa ngai, repasa malamu elebandaka na stilo te. Kolina ta na bebi ngai, kolina ta na bebi ngai, kolina ta na bebi ngai, etana ta na bebi ngai, etana ta na bebi ngai, caprice gola na ngai, melena ta na bebi ngai, mata sekola na bebi ngai, mata sekola ya papa e osekola. Nabebi na ngai Ozekola, nabebi na ngai Ozekola, nabebi na ngai Kolina ekola, nabebi na ngai Kolina ekola, nabebi na ngai Kolikola, nabebi na ngai. Elanga ekangi bana elanga. Satiakola na bebi na ngai, Satiakola na bebi na ngai, Satiakola na bebi na ngai. Melina Kenza oya papai, Melina Kenza oya papai, Melina Kenza oya ngai. Babombelanga bolingo likolo ya mobali, balobi liboso na zango nakatisa basolo mesobe ebele, ngai kobilei te, mai mpe te, nakanga se motema. Erika Kenzo Valeri Lusambo, naboya kokerase ya bana kini barume, nakota katolika mpo ya kosambela Nzambe. Ngai mao, ngai mao, poso na ngai elata ya boye esengi moto oyo tolasala mpe obongisa fami na yo mpe bana na yo. Ive Bolakisa, yo nde héritier, mokuma ezali nsima na yo, yo nde okobatela ngai ye. Ngai mao, ngai mao, kozwa na ngai ndoto ya mama esengi motoko ya lolasala mpe obongisa fami na yo mpe bana ba yo. Ive Bolakisa, yo nde héritier, mokuma ezali nsima na yo, yo nde okobatela ngai ye. Living esilaka na massage, bato bayebi kasi kuki te o. Voilà. Donc osisi wana eme na mbonda na biso, alinga bana mbonda. Donc les choses sérieuses, ça commence maintenant, quoi. Momo Makoso, Momo Makoso, Momo Makoso. Ndurudum, Vitu Makoso. Momo Makoso, napesi yo mbote esika ozali na Paris, mon frère, c'est ton frère Ferre Gola, studio tozotravaille. Napesi Momo Makoso, mobali ya Bichu Makoso, napesi ye mbote ya mingi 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 mingi. Donc tokomi na moment ya boulot, donc boulot ezobanda kala mingi te. Bon, c'est-à-dire napesi mbote na Picasse Mbayabu, ouais, napesi ye mbote, napesi mbote na bato baza ebele, trop ebele, trop ebele, trop. Napesi bato mbote. Donc tozobanda boulot sikoyo, c'est-à-dire mpona lelo. Tondondando tosoko tumbeleki kabri na gu. Esili wana, merci, merci. Kitoko. Eleka kabwi mpe. Eh. Eleka.